pati yengo ata kundi mapati nete yengo oyo pati yengo moyindo aza na pati yengo ata kundi mapati nete yengo oyo pati yengo. Patia baindo e banda utakala oyone patie mama e patia baindo e umeli pe mingi oyone somo yere mama baindo patie re mama maladi e pai yere mama e ala pe pai yere mama kende na bopito mama ete koma kowele na mama Ota na ba morke ye ye, na ta tinjo ta ba indo go yo yo go. Loko la Thompson e mama, loko la makaya bu ye ye ye. Los he pelado.
Ασάλι εκόλλη αφορμασιό τα μέχρι όλοι τα κοφόρμε τα κολονιζέ και τα εξπλουατέ. Εκόλλη πόλα τα κοφόρμε τα κολονιζέ όλα τα κοφόρμε τα οξυλιέ εκόλλη τα σουγγία νιγέλε εκόλλη πόλα κολονιζατέρα για την αγώνα. Τι με λέει τα εκόλλη νιώσω γοζό μόνα είδα με εκόλλη για τα οξυλιέ. Πού να κοσούγα, εμένα. Να κάτσει από λέει, να δείσω. Κατάν ζαμπέ, κατά μου και το κοσούγα να πάσει όλο πάει. Βάπη. Κάσι. Τα μου λέει του πατή, τα δάτη, κοζί, τα λογή. Λίγα μου, εγώ ζητή, λέω. Εγώ ζητώ, μα τα μου, τα μου, να μου, σαν να μείνει. Κοσούτου κατά τα πόη, να είναι κομμό κοσόμενο, πένε, να μη πού, κότω λόκο, κάμα μου άντε. Να κάποια τούπου μου άντε. Να παμιτάνω, παμουτώβα, πασάμω, παμού άντε. Να παμπούλα βάνα, εκόμακι, φαινομένου μου που είναι κατά μπόγκο, πότα μη κατά μπόγκο. Φαινομένου μου που είναι πότα μη κατά μπόγκο. Σε τη μόνα κούφι, σε τη μαμά μου τη μόνα. Έχει μόνα ένα κούφι, το μαμά σάλι, το μαμά σάλι, σάλι πώς κούσε, μόρνε, από πίλα μου ένα τί. Μου δίνω μου κάτω ένα τί μαμό μπόγκο, μάλα μόκο, la maman va poser la casa, la banzéke, la maman pouta, la banzéke, la poufou la moana. Kumba moufou la moana, kumba moufou la moana, kumba moufou la moana, kumba moufou la moana, bada poule, bada poufou la bada poule, mon pépé mouta est, le moyen papa moule, mousse qui m'ont fait la tête, le qui m'ont, moana. Et kumba qui est zané, et zané, bada poule la moule, moya, αλλά πολλά μουσά μου, μόνο. Με μολύ μαγό, να μα πω τα μητέ, τι τα πω τότε, τα πω τότε. Κιμπά μου φούλα, μόνο. Κιμπά μου αγώ, αζαρακα βάτι, και αούτα τα... Να έστε, αν δεν τα πω μόνα, να ουέστε. Αλόγωτε! Αούτα τα βάτι, αλλά τα καβάτι, σου τα λέγει, αφού τα λίγο τα μουσά, μόνο. Ας άκουνε να μου πει να μου δει μόνο. Για την παντή τα λόγη, μόνο λέω, από εγώ ζήπω να πάει, από εγώ πάρα. Συγκώ μας από γόντα, μολύ μόνο, την πάρα. Αλλά από κέκισα, μόνο όλο, αλλά λιπονγή. Αγώ να γίνετε τα κούφι με αλάλι. Η μάγου για τα πολλά μου στα μόα, μόα. Πανόγκο και. Πανόγκο και. Πανόγκο και. Το πω και δεν μαλέπε πλάση. Μπάνε από όλο τα ζαλάκι το κότα μα. Μπούμου. Και από όλα μια κούφι. Μπούμου μολύμω. Πάμε για να μολύμω που μου κοιμάγω για πολλά μου στα. Γιτέα είναι εσά βάλα, γιτέα εσά δισέ. Μοτομοίνδο, λοφόλα ο κουφάκι, όλο από ένα κοζόμπι σαρόν από μοϊ. Κόμπο να γε, κόμπο να γε, γέντια από ένα κοζόμπι σαρόν από μοϊ. Μη πονίσα τα δι, γιτέλα, καλό νοτέ. Μόνο κύριε μου, την πεσάρε μαγκάμπο είναι η απόμο. Nanu ayote nasia bandi musala elinge loba azalaka wano siko azalaka azalaka nanu ayote azusa musala sanza
ya kokota ma ya mwana okoki leo balwezi makasi mpenza esili kasi esili parceke na ntango akala ezalaki soki mwasi akomi bongo basungi na ye mpona koya kosungaka ye mpona koya kosunga ye ato lisusu mpenza bilanga susu mpe esili abali kobanda na ndako mpona koyakonayoka mai mponasala boyo sikoyo okamba evandi ngambo oyo bolekinsuka mpe evandi ngambo kuna lutengo mpe lotene siko mokolo wana mokolo yango ya le 9 mars oyo tozokanisa sikoyo lelo le 9 mars na tongo bato balamuki na tongo po bakendeki mai bakei batala na likolo boyo 9 aigle 9 aigle babandi kobaluka likolo babandi kobaluka likolo lokola memba aigle azali symbole ya bokonzi bato bali komituna likambo nini ezalia likambo nini ezalia likambo nini ezalia likambo nini ezalia banango te me ba aigle yango bazolia kaka bazobaluka mingi mingi na nkamba bazobaluka parceke nkamba lelo tomoni yango mboka nkamba bapesaka yango nkombo ya nkamba mpona banzete ya kambala ezalaki kozala kotene wana po ba aigle oyo bazobaluka baluka boye likambo ezoya likambo ezoya me likambo yango mingi likambo yango mingi banango te bamemba bazobaluka likolo awa mpe mwana sali nini ota me bamosusu bazozela kaka mokonzi moko akoya mpe basusu oyo banwengaka mwana oyo aza mwana yamaka ya makambo akotami kaka mokolo bamemba bazobaluka na likolo mokolo oyo mokonzi akoya ata bapasi oyo bazolela ndenge bazoniokwama ndenge oyo bazokanga bango basinga ndenge oyo bazoteka bango ndenge bazakotya bango mangundu ndenge mangundu bagrenade explosive na nzoto ndenge bazobeta bango bafimbu ndenge bazofinga bango bamatar bacouron basalvet moto aye kosilisa yango dedeko ya bota eza ndeko mwana na yaka banda na tabe mwana wana baza batane kaka boye mobetangana kokanisa dede wana baisinomoli mwana oyo ntango akokola ye nde wana ejaje omoli sikoyo makambo kino boyebi bato bazalaka ntango na bayebaki yango ayebi te ye wana aye kosilisa pasi ya bayi dede wana oyo akotamaka mokolo yango dede wana akotami bakati motolu esili mwana oyo ekomi siko mpo bapesa ye kombo tata kuyela yoka na litoyi nayo oza na kombo mosusu ya kopesa mwana oyo te mesi kopesa ye kuyela lwezi kokwa na liboso tala na lisengwa nde mwana po topesa ye kaka na biso mibale kuyela lwezi te ye kuyela lwezi te oyo bobolela ndenge oyo asali nini kombo na ye mbanguli mfika ya ezalaki somo mwana kuyela mwana lwezi ekizi na bavele ekimbangu kimbangu ekiangila jaka kimbangu ekimbangu bavele nekimbangu ekimbangutubotelango wakaka jaka enanga ndeo kaka tubokelanga eyangi kaka wizi ekali olobukile kawuti te ezimbemba za zieta muzulu za zieta za zieta za zieta olumbwele kaka boeyangi kaka amosio nangako na kwanga ndekile tokoa ndenge kisolela koleka kuna na baeo
Fuerte saludo para Muy.
Angelo azoloba na mari mwana yo kokota kozala mokonzi likolo ya Israel mokonzi na ye kozala na suka te akovanda na kisi ya Davidi koko na ye eske Davidi azalaka mokonzi ya mokili mobimba azalaka mokonzi epai wa sikoyo muyibi yo Israel ezalaka na lola to awa na mabele abandi kokweta benda muloko Jerusalem ezalaka na likolo to awa na se ete mindele bayaki na oyo ya bango bino molangi ya bango kokomi na pasi sikoyo kokolongola pasi kolanda oyo ya bino me tokoyeba oyo ya bino ye pa kosala miracle lokola oyo ya bango asala ye pa abandi kotelemisa ba ako abandi kolongisa ba babara abandi kosekwisa ako bakufi nyinso bazali kobona bayindo bayaka te eske bayindo basosolaki te lemene miracle oyo mfumukimbango azoproduire ezali apele mpe sine ya kolakisa bango te tala oyo ya bino kobingisa bino ye oyo vala te basosolaki ndambo yango na bayaki meflama naikaki maye yango na bayaki mfumu mvuluzi kimbango po tomoni miracle na balongo nke balongo nke balongo nke ye kuna miracle biso te awa bino koyaka na oyo ya bino bondimisi bino sans témoin témoin eza te preuve eza te yeya biso batémoin bazali bakimona miso bamonaki ebiso siko tokokunisa oyo ya biso te mpona mpanda na ngola meso ya nzela mai mabe moi liyebu ya nzela wasisila diambu banongoke halelo vuvamu meso ya nzela yambo ezalete sosola ete biso bato awa na nse toyaka bongo mpona kokokisa botata mokeli elikoloba ete moto na moto esengeli amemisa mosala moye atindamela na yango awa na mabele na kosalela bwanya mpe mayele maye basili kozwa epai ya tata mo nde bongo fumu nzala mpanda bango babotami na tata ntango zamana oyo autaki na mboka kiswa na mabele netoni ya makela na mabele ya ngola mpe bongo lokola bongo bilenge balobaka ye mpe ayaki kobota libanga na ye awa na mboka na biso kongo na koleka na bisika oyo ye alekaki aleki na somololo aleki na matati ezali bangombe batelaki parmi bato oyo basalaki mosala ntango batelaki hotel metropole bayebayeki matadi tata ntango zamana ye mpe asalaki mpe mosala kuna tongaki nde bongo kolonga wana ayaki na kisantu epai wapi bakutanaki na molenge
na ilongi moseka na kombo ya mengwa kusu kiambu ipai wapi ba kolongana banongo kee libana na bango ibutaki bana motoba kulanda bayo batikala na bomoi ndibongo na botoba bona mfumu bazali wa mitano tanga bazali nano na zemu ya mbuba botama tatantangu zamana azwa kingoto ete mwana oyo azali kubotama isemeli azwa kombo ya kuru ya kusu ndebongo na kolenge la mabongisi ya mbotama bokwa tobenga yango na poto leye tatantango zamana ntango azokende kosomba biloko ya mbotama ya mbasi abali komona makamusi ntango asombi eloko esongolo ndakisa kuci apesi bisolo mpo yeye ayebi ete bisolo wana ezali yango nde bakateli eloko wana toke kuci wana pate ya kuci kasa kosutuka bazongiseli ye misolo koleka oyo apesaki likambo te likambo te na kati na kokamwa nzoka nde elimboli ete ye moko mbasi oyo azali komisombela biloko to mpe azali kobetola misolo na maboko ya bapaya po ete ye ayaki na etumba ya lobiku ya bayindo balongo te nde wana ntango abotami azali nano mbasi ya moke bitumba etikaka te mosakoli nde bongo mengo akusu kiambu mama moboti abandi kolota bandoto ya mabe bazali komema ye na mboka moko ayebi te bazolakisa ye ndako ya sika ntango azaolakisa ye ngomero wana awa bebe nkusu abandi kolela makasi na kati na kolela makasi wana nde bongo tata ntango akolingisa lengo akusu mpoaosenge bongoza kotika mwana atanga abole ndakosolisa ye te na uti mosika ntango tata ntango zamana akososola ye te oyo ezali banguta babandeli ngai na etene ya bomengwa to mpe na ngambo ya mwasi na ngai akei kosilika na bandeko ya mwasi banono te nde bongo na kokola na ye makamusi emonanaki ebele azali nano elenge azali kososola masolo basoso bazali kobeta na bandeke likambo to likambo te kasi ntango abandi kobetela yango bandeko elembo esilaka te esanini ekibi balongo te akoti nano etelo te kasi ase amiyebelaki kombo ya mofundisi na ye to molakisi na ye na etelo ayebike ngoyo bakokomisa ngai na klase ya monsieur andré balongo te azali nano elenge kasi azalaki na likabo moko ntango azali kotambola soki abobi ete naza na posa nano tali bonde moko songolo po ete azalaki komonte basoleri azalaki komonte mpe baregio nde bongo ndenge ebongisi makanisi na ye okomona mpe akutani mpe na elembo wana to mpe na libende wana azwi yango balongo ke nde bongo ntango aza kokola akolaki na makanisi ya kolamuka yango na kati na etelo azalaki mayele mingi nde bongo mokolo moko maitre na ye asalelaki ye nzembo vive kusu président vive kusu président mpona kotalisa ete mwana oyo azalaki mayele mingi balongo ke nde bongo na kokola na ye wana basalomwaki lingwala baye mboka sikala po ebengamaki na ntango wana na selembao epai wapi lopango na boti ezalaki na balabala lokau numero 56 kartier nkulu na komine ya selembao pemena mai ya makelele nde wana akokela oyo abengaki kartier revolo kartier revolo mo kombo revolo euti na revolution revolution ezalaki te ya kobeta bato kasi asangisaki bana ya balabala na bango lukao elongo na nsanda bilenge oyo bazalaki na promotion na bango bango mfumu
Ndebongo posa ya bango ezalaki nini baboyaki moto amonela bango bango bilongi wana nyonso oyo mwana taluka oya komeka bituma na ngambo na bango bakokorishe yo balongo te bakoyokola na centre sociale ya Kasavubu mosala ya lotiliki electricité nde wana bayebaki mpe mosala ebele bayebaki serigraphie kosala bakashe nde bongo kosala mpe bilembo na bilamba bazali mpe artiste monene nde bongo ezaleli oyo ya kokoma ndenge revision pour jeune ezali euta bolenge euta bolenge bango moko banaki te kosala journal wana bazalaki kokoma bazalaki mpe kobongisa baventilo to mpe biloko oyo basalaka courant baappareil électroménager balongo te nde bongo na 1977 baye kozwa mosala na iskoki ezalaki bongo depo ya bilamba kaka na mobu wana bakozwa libako ya kokende kesima mibu mibale na 79 bakokende bobembo mpona mbala yambo na mbanzaru epai wapi bakendeki matanga ya mpoko moninga na bango bakobetela bango lisolo ya mbanzaru bakosepela mingi ekozanga bango ete batomba te kushasa kaka na mobu wana mosala ebandi kopesa kokoso na iskoki nde bongo bakobongola mosala bakokende na tanki nde bango bakopesa likanisi epai ya patron na bango ete esengeli tokenda biso mbanzaru nde nsima mibu mibale bakokende na mbanzaru wana tozali na 1981 balongo te epai wapi bafongolaki magasin tanki tanzani kishasa soki bazali koteka biloko ya ndenge na ndenge tala kokonama ya moto kati na mosala mpembakalonga moto akei mosala mosumu mitation ya mosala mpembakalonga mpe bazalaki na mabongisi na bango kokomaki eleko ya pak eleko ya pak nakoa bazalaki katoli kasi eleko oyo basalaka makambo na bango ba jeudi ndenge boyokeli yango bavandredi basamedi ndenge babengelaka yango bango bakendeki te jeudi wana nde bakotuna epai baninga bakendeki eleki ndenge nini nzela kuruze balobi ah nzela kuruze eleki malamu kasi sango azalaki akotelema bato nyonso bazalaki akofukama ah mokonzi abime esalemi boye mpona nini pote sango ye azali kozwa esika ya ye ya yesu boniboni ebongaki ye moko sango azala ndakisa bandima azala kotelema ye azala ndakisa azala kofukama epesaka bango mpasi te na motema esanini epesi bango mpasi esuki wana te tokomi mokolo mwa poso lokola na bateatre basalaka balinga mingi komonisa ete eza mpenza teatre te eza lokola bosolo na esika bakosaka ete tusherchevu wana babomi mingi na kati ya lingwemba na kati ya eglise babomi mingia oka mongongo moko ezobima tusherchevu ya jésus de nazaret il a ressuscité de mort menzokane balongo te esida moko esalemaki esida esalemaki mwinda oyo ezalaki na sakristi epelaki ntango epeli amoni sango ye wana balongo te nda sosolo ete nyonso wana ezali loku lokuta balongo te azali kokoba kaka na eleko wana ya pak mokolo moko akei na kasho oyo nfumuki mbango bazalaka epai wapi bakokutana na nfumuki mbango bakangama nfumuki mbango bakangama shen kobanda na kingo eleki na maboko tina makolo na bambulumbulu pembeni na ye nde epai wapi nfumuki mbango kotalisa nfumukusu ete na poni yo okoba mosala oyo oyebanda na ntango wana azongi na ville esika oyo bazali kovanda residence moko na bakolo misala bapakistanais monsieur arnoer azalaki sujet pakistanais
pasi ya bayimbo ebandi kusala ye. Gouverneur
Mondele na moto biso na Afrique bango ngoke. Ngoona tangu kwa mtaani safi kutubangu esengeli toza kisemo maka. Toke saino kumwe kokina. Notre intellectuel va commander va comprendre que chaque peuple a autant de la madame sauf qu'il y a la relation dans mon solo linaïe au yonza batinda qui a solo la nava Patiengo, oh, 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 Patia baindo e banda utakala oyone patie mama e Patia baindo e umelipe mingi oyone somo yere mama Baindo patie re mama Maladi e pai yere mama e Ala pe pai yere mama Kene na bopito mama Mete koma kowele la mama Otana ba morke ye ye Ata tinto ta ba indo go yo yo go Loko la Thompson e mama Loko la maka ya bu ye ye ye